ASTV Media. Aimez, partagez et abonnez-vous. Voilà, ce challenge se passe comment Beaucoup de gens vont se poser des questions. Je vais expliquer comment ça se passe. Comme on a parlé de l'endurance et de la résistance, cette émission est basée sur ça. Euh, Bakoza Power Twist na bango, ils vont plier. La personne qui va plier, qui, qui aura plus d'endurance par rapport à Top Chrono, c'est lui qui remportera le prix. Le prix qui est bien, on signale 100 000 francs, signé mon DG, Michon Noka, aspect spirituel, bopeto na nzoto pe na molimo. Oh, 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 oh. Avandi Aura détourné Marcelo. Oh, oh. Mais c'est un robot, ce gars. Mais c'est un wow, hein? Wow, il est wow. Il a motivé les autres, il s'est motivé aussi. Oh la, motivi la motivation. Je sens la motivation. Je sens la motivation. Bon, on a dit que Pressé allait. Bonjour, bonsoir, bala émission Dépêche, actualité à temps réel na système Kakaya, Luka lelo, Lamba lelo, Lia lelo. Dépêche ezalaka toujours présenté na nga moko Michonoka aspect spirituel, bopeto na nzoto pe na molimo. Na Dépêche ya lelo tokoyamba commando Fabien Nginingu asali ba démonstration. Commando Fabien Nginingu atelemi aza prêt akende koyede mboka na ye koforme ba jeune oyo Jean-Pierre Bemba azali korecrute mpona bakanga nanga balibere Bukavu balibere Goma. Aza déjà prêt, ba valise nde eza kokangama. Bokoyoka ye pourquoi eloko nini motive ye akende Kinshasa koforme ba jeune oyo bazali korecrute sikoyo, et puis akanga Ngoma, et puis akanga Willy Ngoma, akanga pe na Nanga, Corneille Nanga. Donc aza déterminé ya koforme ba jeune. Après formation, il faut bakanga Nanga, bakanga pe na Willy Ngoma parce que aza na méchant ya mabe. Bokolanda ye alobeli makambo ya armée, et puis tomeki kotuna ye l'actualité oyo eza koleka na mboka na biso. Soki nano s'abonner na page na biso te, s'abonner na page na biso ASTV Media, partager émission. Émission lelo ezali mouvanté, ba démonstration. Commando Fabien azalaki mpenza droit au but, donc sans kobanga alobi ba vérité pelele pelele na système kaka ya buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Sans plus tarder, tolanda Commando Fabien Nginingu. Bonjour Fabien Nginingu, commando breveté, parachutiste, armérien, garde-corps. Bonjour ndeko Fabien. Bonjour, bonsoir Chokotolelo. Naye na colère ya mabe. Oye na colère ya mabe, premièrement colère no eza ya nini? Pour s'exprimer et puis devant rébellion ezo passer na Congo et puis pour na Félix bato azo nommé bango azoyeba bango te. Combien de fois j'ai dit ça? Kasi Félix longola bato baza na est ayokanga te. L'autre kumi wapi? Bandeko na Goma, Bukavu. Nayebaki révager bato na tout ba généraux tout longola bango. Zwa ba niveau généraux ou bien premier sergent ou bien capitaine mema bango kuna mpona ba diriger mboka wana. C'est Félix ayokanga. Il n'est pas ça tia monoko ya trop. Non, ce n'est pas ça. C'est le parti, c'est qu'on est en train de faire. OK. Nga tokende na marche ti. BBC alobi. OK. Nga kutu ba poeta ngai. Bala na nga na nsima. Pe na nazalaki na oyo nalati eza 4. Nazalaki na 8. C'est différent na 12 gants. OK? Na commando eza ndenge wana. Monsieur le président Félix, pardon s'il te plaît, je te abeg une of God na nasengo pardon. Longola tous les généraux au baza na est. Jamais mais nayebi te hein. Otala keno ba policier bazalaki na na nini na Goma. Nanga azwi bango pe nanga abeta bango tolo. Est-ce que oyebi te no ba policier baza wani ba Rwandais. Tous les militaires baza na kati ya est, na kati ya est, sont les Rwandais. Je pense que nous, monsieur le journaliste, oyebi eloko na yebisa yo. Oui. Tosolanga ngo na téléphone. Oui. Tokoforte nga na yo. Nani nani kombo nani général nani oyo akufaki kombo nani? Je nabosani kombo na ye. Oyo gouverneur ya Goma. Yeah. Atekaki déjà plan. Donc général wana azali traître. Oh, de, come on. Tous les généraux, ezambi ba chef d'état major oyo azo nommé bango. Félix aza mpe mutu nde ezosala. Hein? Mutu nde ezosala. Sala mpenza mutu moko ya bien. Mutu ezosala. Please, naosenga epai na yo Félix. Changer tous les généraux baza na Est. Mpo na yo sikoyo, mpo na makambo ya guerre esila, il faut président Félix a changé tous les commandements ya bagénéraux baza na Est. Tout le monde, il faut changer bango, mixage, brachage. Il faut alongwa bato na tout. C'est ça. Tala, naza na douleur moko na motema na nga, malgré j'ai perdu ma mère et puis naza kuna te. Parce que maman na nga akufi na âge na ye, akufi na âge na ye normal et puis babomi ete na MV3 te. OK. Omoni corde na lati lelo, oyo eza 4 hein. Naokasa mai na yango. OK. Bon, commando Fabien, tokozonga nanu na makambo ya ya mboka. Attaque commando cordelette, musala cordelette ezalaka nini? Bon. Po tomonaka na ntango Mobutu basoda DSP ba cordelette 8 tours, 4 tours, mosusu ya vert. Cordelette eza ndenge nini? Cordelette musala yango nini na armée? Ezali kopasser ba obstacle. OK. Expliquez bana mboka. OK, merci beaucoup. Tokozala keno toza na mabanga, OK. Moi to franchir yango eza te. Tokozwa so ba coordonnées tokangi yango basinga. Omoni bakangi awa. Tokangi toyebi nde tokorelile yango. Okizo pala Et puis tokasi mabanga na. Soza na mai. OK. Moto ayebi konage mai. Neti kwanga naza nageur. Nakoki bonga na kota na mai. OK. Na nage na kasi na mai. Lokwa fleuve Congo mpo na kasi na Brazzaville, OK. Nako nage. Et puis singa totingisi yango. Tokasi yango tina Brazzaville. Et puis tozwa so mousqueton. Oyo na tangi kombo moko oyebi yango te, OK? Jimar. Ba parce que mousqueton eza moke, tozwa jimar nde tokɔta na se ya mai. So ekomi na bu na yango, tozwi sikoyo jimar tokasi yango et puis bato bakontinue ti tokasi biso nyonso tout. C'est ça un commando. Donc cordelette wana ezalaka kaka te mpona kobeta bato te, mosala yango ezali ezali na opération na mai, boitiza yango mpona kokatisa mai. Même tokotia na nzete, ok. Na nzete mpo esala nini? Bon, na nzete nde eza boye, nzete eza boye na nsima na nga, nzete yango ti tokokanga yango wana. Bon, ennemi aza awa, ok. Tokangi yango jima, tokosi jima, jima parce que eza na lisu mwa monene boye, so palinga parce que cordelette eza na lisu mwa moke, ok. Tozwi siko jima wana, tokosi jima, nakasi na jima wana et puis na kiti et puis na balo obenga bandeko na balo okita, ok, c'est ça. Merci mingi. Tozwaki kaka mwa parenthèse wana, mais commando Fabien, lelo Goma eza deya na maboko ya barebele ya M23, Bukavu na maboko na bango. Olimbisaka na maboko na tibo. Na moment situation eza calme, président Félix abaki akosala riposte, mais jusqu'à présent tozomona riposte te. Pourquoi président Félix azo eloko nini ezosalaka riposte ezoya te? Oyebi, nazonga mwa moke nsima. OK. Oyebi pourquoi Goma nani ekwe? Est ce que Félix akoyoka eloko bakoyebisa ye? Parce que Félix, il est têtu, ali koyoka même biso baancien militaire zaïroise te. Tokomi baennemi na ye. Baza combien na kati ya kankokolo mission? Nazoyebisa yo, bakangi mwasi mo atekela bato mapa na base militaire oyo eza na kati ya kankoko. Nayebisa yo, nalanda makambo ebele, ok. Namonaka makambo ebele, ok. Naza na colère. Omoni militaire, omoni soki na atemi boye, eza position na makolo nanga ou bien soki eloko moko ekwala, il faut nasala nini? Siko eloko nini? Répondre na question. Riposte ti siko ezoya te. Président baka koriposte mpo to récupérer Bukavu na Goma. Mais alobaki eloko moko bokeno, il y a des esclavistes de mouche. Nako répondre, est ce que arépondre? Ndenge nini escarmouche? Yeah. Wana aloba yango avant. Oui, c'est ça. Ok, aloba bien avant. Mais il fallait asala yango. Il crache des mouches, il faut asala yango. Mais Félix nani Kabila alobaki: je ne vais pas reculer, je ne peux pas dire que non, au revoir, je reviens bientôt. Est-ce que Félix akanga ye? Il fallait Félix akanga ye na minute wana. Mais Jean-Pierre Bemba alobi ke soko olandi natindelaki. Naza na yango. Jean-Pierre Bemba alobi ke ntango bazoprépare bakanga Kabila, Kabila akimaki. Nalobi boye, naza na nyonso. Okoloba nini ntango Jean-Pierre Bemba alobi ke bazoprépare bakanga Kabila, Kabila akimaki? Nalobi boye, est ce que je n'ai pas dit ça na chaîne na yo, hein, monsieur le journaliste? Eza motuna. C'est bon, eza question, une bonne question. Hein, ngai nabaki no Félix kanga Kabila abima te. Mobondo oyo baza na kati ya Kingakati, c'est Kabila. M23 balobi eza mpe ezali, mais Bemba alobi vérité. Mais il y a le problème, c'est quoi? Problème eza nini? Bon, ok, merci beaucoup, c'est une bonne question. Et puis otuni nga question, nayebisa yo boye: omoni, problème eza ya Bemba. Bemba azoloba vérité, mais aza na maîtrise te na armée, parce que c'est il était rebelle, parce que il faut okota na kati académie militaire. Mais Bemba asalaki yango mpona prestation, mpona colère ya vie nani, papa na ndenge Kabila azwaka, Moïse azwaka yo, ok, nde asala yango na colère. Mais biso baoyo toza na kati na makambo nyonso tu oyo toza na kati na yango, ok, mais aza na prestation te keno azwa mpenza donné mpenza boye na maboko na ye, eza te. Ozopana nga, parce que toza na badonné. Combien de fois nga alobi na chaîne pa non, Félix change bagénéraux, longola batondi ye, bakende kaka kokolo, bavandi na stade. Félix aobeta bachef d'état major nyonso tu wana baza bato ya Kabila, ok. Bon, commando Fabien, Kabila bimi azalaki na na médiateur na sila monaka déjà. Mais kasi nga journaliste, tika na tuna question. Nayebi koso omonaki Kabila, balobi aza na université kara, alobaka te, mais tokamwe Kabila bimi, Kabila alobi ke il faut Félix anégocier na ba M23 wana. Première question: oza d'accord na Kabila, Félix anégocier na ba M23 mpo kimia ekota? Olimbisanga kende so nabimisi monaka maboko na ngai epa Kabila, ekozala mabe. Eza ndi kona insulter chaîne na yo et puis bokanga chaîne na yo. Ozo comprendre nga, mais na osala yango te na chaîne na ngai oyo na respect mingi ya ASTV Media. ASTV Media na je te respecte. Siko Kabila alobi ke Félix a négocié, alobi Félix a négocié na ba M23. Yo oza d'accord ou oza contre? Asali big mistake, ozopana nga. Na nde ni loba? Na sasi nini? Yo ozalaki, osalaki 18 ans na présidence, ok, et puis yo oya lelo olobaka na osala médiation na M23. Qui a créé M23? Mobondo nani, hein? Nalandaki vieux Bemba, ok, akende Équateur, partout azwi bato. Qui a fait M23 avec Mobondo? Oza na Bandundu, Kingakati eza wapi? Ah, Micho, monsieur journaliste, il faut tout ça même épée claire, oui. Ok, je ne suis pas ici là na supporter Félix te, naza na supporter Bemba te, mais je parle ici mon pays, ok. Ta omoni na na poto awa, tobali prétant, tobali prétant mwa moi malili malili. Est ce yo kasi naza besoin na na mboka? Non, na besoin nazonga mboka na nga. Je peux frapper combien de fois? Toyebisi Félix, ayoki biso te. Félix change bato wana, zwa même ex phase ayina biso mpo na nini, nazoyeba te. C'est ça le problème eza na yango. Merci mingi. C'est ça le problème eza nango. Kabila lisusu, tozaka na Kabila auti kosala interview, alobi aza nano asali trois interview. Ok, alobi aza nano na posa ya kodiriger Congo, aza nano na énergie ya kodiriger Congo. Alobi akati même université na ye mpo aprépare azonga adirige Congo. Mpo na yo, koyoka Kabila azoloba ke 18 asi asalaki et puis akoma sénateur à vie, azoloba azonga dirige Congo, question na ngai ekozala boye: Oli, Kabila akozonga dirige Congo na mandoki to mpo constitution epermettre ye te, akoma sénateur à vie? Siko aza koenvisage adirige Congo na azonga président na lolenge nini? Est ce que yo ndimi to azongisa biso na kati ya esclavagisme oyo atia biso na 18 ans? Réponse na répondre. Loba ngai, eza motuna na tuni yo. Alobi alingi azonga, aza na énergie ya kodirige. Akozonga wapi? Parce que ce n'est pas son pays. Ava na Rwanda ou bien akozva na Tanzanie, ok. C'est un mutu moko ayebi même tactique te, ok. Micho, otuni ngai lomo très bien. C'est très important eloko na nayebisa yo. Na développe te. Tala, omoni, yo tina ye lomo okende onanga azwi bana Goma, aforme bango une semaine nde bazwi Goma, babana bakobunda, hein? Un militaire, il faut il est trop militaire, aza mutu moko il faut bien former. Kabila aza formé wapi? C'est un mutu moko ayaki noko actif, ok, na boti ya buti ya mbula na veste ezoleka. Omoni kaka teni nalati awa, ta maboko na nga eza bien, mais ye eleki etia na mosapi oyo na likolo awa, ok. Mais Micho, Kabila azonga na pouvoir na kati ya Congo, mais les Congolais, ils sont malades sikoyo. Tous les Congolais Kobanda est, ouest, même équateur, partout akoboma ba congolais nyonso tout. Donc akoélimine bato so azongi na pouvoir. Micho, nayebi so eloko, c'est le journaliste, nayebi so eloko lelo omoni mosapi na tomboli yo. Ok. I don't care nobody, but I respect my people. My blood hurt me. So nalobi na anglais, olimbisanga, mais nalobi makili na ngai ezoganga. Mais nga oyo congolais akondima ke non, Kabila azonga na pouvoir, c'est que motu ne esala bien te, akende pa docteur, docteur atala. Omoni, tovanda yawa, soki omoni kende oyokisa tono bien te, okepa GPT. Omoni, heureusement ke obenga, voix na ngai echangeaki, mais ntango nakomi, voix na ngai echange directement. Ozopana nga, alors go ahead. Donc sikoyo, mpo na yo, eloko nini ekoki seka aza na baambition ne caché azonga na pouvoir? Eloko nini ekosala ke Kabila azonga na pouvoir te? Eloko nini bacongolais bakosala ke Kabila, mpo na ye, ebonga wana kovanda yango lisusu te? Bon, le problème, c'est quoi? Omoni keno UDPS baza na bakozoba trop. UDPS, non, c'est le peuple d'abord, ok? Tala, Mobutu avant na 18 ans alobaka keno il faut signer accord avec le diable, je peux signer ça, parce que azwaki peuple azalaki na ye. Mais le temps keno bamindele, nakoloba Bill Clinton azwaki faiblesse ya Mobutu ntango Mobutu azalaki malade, ok? Nde azwaki faiblesse ya Mobutu. Mais soki ezala keno monsieur, nazonga no mwa moke, pardon mingi, monsieur le journaliste. Ok, zonga. Nzimbi na mayele, soki keno batrahi Mobutu te, jamais Kabila, nani, Mose Kabila akotia makolo ya Congo te, ok? Pourquoi ntango wana Sadam azwaka relève te? Bon. Sadam, ntango amonaki trahison, pourquoi Sadam maboko na poche? Sadam mpona azwaka relève te, abundela papa ne? Mpo Sadam, c'est un commando bien formé. Aza, Sadam azala soda oyo ya pampamba te, akenda efo. Eh? Monsieur le journaliste, merci beaucoup na question posée ngai. Tika na répondre, ok? Ok. Bon, ntango biso, ntango makambo ebandaki, ok, na biso émission epa na yo, tokóma na Kenge, ok? Et puis tokende kosolola na Saddam Hussein, ok? Malgré nalati tenue baaméricain, mais tozalaki na batenue ya baanglais. Topesi yango l'état major général. Toyebisi Saddam Hussein: tala, tokoboma papa te, ok? Tolingi papa mingi, ok? Yebisa papa kovanda na Gbado, yo totio na motu ya mboka. Saddam Hussein aboyi, abikeno ngai nakosala tola motu papa na coup d'état. Est ce que eza faute na nga? Donc bopesaka Sadam boule ke ye azwa pouvoir? Aboyi. Aboyi, alobi akosala papa ne coup d'état. Oui, c'est ça. Merci mingi, commando Fabien Giningu. Tozokende mpenza, tozwaki yo mpenza mpo toexpliquer mwa baactualité alaki ebele. Kabundi libéré, Kabundi libéré, mais Kabundi aza libéré, abandi mamo badiscours: Félix faut négocier na ba M23, soki anégocie ba M23 te, ekosimba te. Kabund alobi ke na moment oyo gouvernement union nationale baza na ntina nango te, na moment oyo il faut Félix dégage. Kote bato tu babi ke bango baza na ntina makambo wana te, il faut nanu liboso anégocie na ba M23, après nde bana mboka bavanda, basolola, baluka sikoyo mokonzi oyo akodirige mboka. Okoloba nini na sortie ya Kabundi mpe na maloba ya Kabundi? Ok, merci beaucoup, monsieur le journaliste. Ok, est ce que oyebi tika no Kabundi aza Hitler? Omoni mandefu nde akata. Atika mandefu ate. Kabundi, est ce que oyeba na palais du peuple abuka batable nyonso tu, hein? Loba. Azalaki na kati ya UDPS. Amona aza gang. Abuki batable na kati ya palais du peuple. Oyo oyebi yango très bien. Toyebi. Et puis azalaki yo mpe amata na punde epa nani, epa Hippolyte Kanambe nani na Azarias Ruberwa oyo alobaki ke Non, non, non. C'est ça, ce qui se donne le pouvoir, bakendaka na kina na Azarias Ruberwa. Continue. Alors Kabunda koloba nini? Tala, omona keno UDPS eza na embrouillement moko, bazoyeba yango te. Ozopanga na supporta UDPS te, mais naza na idéologie na nga na motu na nga, ok? Quand je parle, je suis en sûr et je respecte ce que moi je parle. Ok, je respecte tout le monde. Mais yo soki ozokota na makambo na yo ya UDPS, Kabund avandi na kati ya prison, tala ndenge abimi, tala mabundu na ye, tala mabundu na ye. Kabund ndenge aza wana, c'est un moyibi, ok? C'est un traître. Omona keno, omona kati ya UDPS bakotisa bato mingi batraître. Nakobetela masolo moko boye. Ok, beta. Omoni Joel Kitenge, abi keno azalaka kadogo. Mais lelo akomi conducteur, akomi conducteur na kati ya UDPS, et puis alobi kino aza avocat. Mais tu t'imagines, hein? Est-ce que UDPS mpe mutu na boyesala? Botala mama yu Njunji Wambo, moninga avandi, bomonaki lo achange esprit na ye? Non, nakobenga vie na nga mingi, aza na, na komo ezokima nga, mama Bobi, ata komoni bon, nalingi nasite koma mama Bobi miti na makambo oyo. Azwa photo ya Félix, atia, azwa ya Mobutu, avanda, avanda mingi na île. Comme vie ezo ezokima nga mwa moke awa, ok. Alors biloko mosusu faut tuna ngai, faut nasala croquis nango, ok. Ça va, merci mingi commando Fabien, tokomi mpenza koshite na suka. Te, makambo nini esino te? Otuni nga makambo ya nani, église catholique te? Bon, église catholique esali nini? Bashole bazali konégocie. Non, tala, yokanga, yokanga, yokanga très bien. Komona barebelle. Monsieur le journaliste, pardon, pardon. Eloko nini ozo reproche église catholique? Pardon, nayebi biso eloko moko po comprendre nga. Omoni église catholique, omonaka te bena temi. Omoni église catholique ndenge ezala, omoni basutani balataka, bazala baarme na sia mapika, bakotia mi bombe, ok? Ok, omoni Shole na mbongo, eloko alobi keno baboma Baswahili na kati ya Kinshasa, c'est très faux. Yoka sino olanda eloko yango te. Mais bacongolais, congolais ya Équateur abali Swahili, tobalani partout. Comment tu peux, tu peux aller tuer un ton frère, ton sœur? Omonaka no guerre médiatique, ok, il faut otalaka ngo na source, il faut konyonga. Omoni caméra no, il faut nyonga, obimisa caméra mpo obimisa nga, ok. Il faut konyonga yango, ezali kwa sniper. Il faut nazwa mission, il faut nabenda yo na caméra nanga mpo nanyata yo. Je pense comprendre nga. Oui. Donc oza, yo oza contre bambo abe Shole na Shole na na église ya protestant. Baza bamiyibi. Protestant, oyebi protestant eza wapi? Eza na mboka te, oyebi yango, ok. Monsieur, tosali nga lobi monsieur ebele, bapasteur baza ebele awa. Église catholique bakomi banani? Babima bana mike na kati église, bakangi bango te. Si bakangi bango, Shole na Ambongo babondela mpona Félix, tu es malade, nafingi yo te, mais kanga Ambongo na Shole. So okangi bango te, wana nde isi mafinga. Shole tu bisi mafinga. Merci mingi commando Fabien. Nakozanga te, polémique moko eza na toile. Lobi Félix auti konome bato ebele baposte, anome bana bakibasa banini, mais eloko esali ke cadette na ye, mwana ne ya mwasi ya suka ya mokie, anome secrétaire particulier na ye. Bato mosusu balobi ke pourquoi anome mwana wana? Il fallait akende na armée, bamona mwana Félix ya mobali na armée. Bango bazorecrute bana bato mosusu na armée, mais bana na bango na baposte ya kilo. Nomination wana, polémique esami na toile. Yo, mpo na yo, oza pour ou contre ndenge Félix anome mwana na ye cadette ya mwasi? Naza contre, naza pour na sens nini? Ok, je ne peux pas. Omoni mosapi na ti boye, naza contre, naza pour, ok. Omoni Félix, soki ati mwana place, atindaki mwana, ngai no toyebi te. Ozopana nga, obeti masolo ya Saddam Hussein, ok. Ntango Saddam Hussein akenda kana nga, et puis abandi nefo, ok. Manda akenda nefo, nani vie nani vie ya Messie Masuba, ok. Okomprendre eloko nalobisa, mais yo koyeba yango te. Mais moto amisi eloko eza nga. Ozopana nga, est ce congolais moko ayeba yango? Non. Non, bamelisa Manda Masuba. Monsieur le journaliste, nakoyebisa eloko combien de fois mpo oyokanga? Bon. Est-ce combien de fois nakoyebisa eloko? Te, mais mpo bato mosusu bayebaki te ke Manda, ntango azwaka formation, bamelisa. Betama lisolo yango kaka na 2 minutes. Akende na efo, ezala nani, Manda, Saddam Hussein na nani, nani oyo akufa, nani kome nani, nani? Konga. Konga, et puis grand frère na bango nani, Niwa. Bango tu bakota armée, mutu moko ayeba yango te. Ozopanga nga, mais so Félix akosi basere na ye na armée. Mwana te akoti na armée te. Balobi Félix fala akotisa mpe bana na ye bakende na armée, mais Félix azonome bandeko nde na baposte ya politique oyo ezopesa polémique. Question na ngai eza boye: Félix anome mwana ne ya mwasi ya suka, Christine Tshisekedi, so nabosani te, mais na baTikTok, na baFacebook, polémique na polémique. Pourquoi mwana wana aza adolescent, aza nano expérience te? Comment nomme ye? Comment nomme mwana wana? Polémique epesi division esalami na bacongolais. Yango nangi natuna yo question eza boye. Ozali mpo na yo oza contre nde Félix anome mwana ne ya suka ya mwasi secrétaire particulier na ye to ozali pour yango? Omoni mosape na tibo. Tozomona elakisi nini? Mosape eza na sasi nini? Je suis contre, je suis pour. Ozopanga nga na sasi nini? Dans un milieu du village. Exactement. Elakisi nini? Elakisi na sasi keno nga nayebi te soki nga anomi mwana na ye, nayebi place mwana akenda te. Ozopanga nga? Tovandi nga na poto. OK. Place mwana akei, je suis pas là. Yango nati maboko na nga boye, je suis des milliers dans le village, nakofinga moto te. Parce que c'est très mal. Ozopanga nga? Parce que tu me connais, je te connais. Ozopanga nga? Alors nakosala bozoba te. Kona koloba eloko moko kofinga motu moko non. Te, mais réponse na ngai ezali sikoyo ndenge anome yo mpo na omoni yango mabe to malamu? So omoni yango malamu, malamu na ndenge nini? So omoni yango mpe mabe, kozala au milieu du village te. Soki omoni yango malamu, oexplike biso eza malamu mpo na boye. Soki omoni yango mabe, olobi eza mabe mpo na boye. Maître des journalistes, ok. Ok. Tu es avec une bonne question, ok. Oui. J'ai dit, je suis dans les milliers de villages. Ok. Je suis pas contre, je suis pas ni pour, ok. So moto ayebisi eloko yango, il faut comprendre yango. Te, nga na comprendre te jusqu'à présent. Alors so nabi ke je suis pas contre, je suis contre, je suis ni pour, ok. Na sens nini? Na sens nini? Omoni ntango anome ngai, nayebi te soki place ye akende ekole na ye, nayebi na nga te. Ozopana nga? Ozopana nga? Okopana nga? Bon, question kokozala boye: est ce que esengelaki kaka anome mwana ne secrétaire particulier to akoki mpe konome motu mosusu? Poste wana esengeli kaka mwana na ye? Nakotuna question, nakotuna question moko boye. Quand Mobutu a nommé nani, Mama Ngawali. Tokotuna ngai te, nga journaliste. C'est une question, je peux te répondre. Ok, répondre nga, nga na journaliste, nga na otuna question. Ntango Mobutu anomaka Mama Ngawali ministre ya étranger, ok? Poste oyo nani Niwa akufa na yango, ok? Ministre affaires étrangères. Ouais, merci beaucoup. Et puis Niwa azalaka nani? Commandant opération na nani na Kisangani, ok? Ok. Oyo anetresa ba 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 Ougandais, ok? Ok? Est-ce que c'est ça je dis que je suis dans les milieux, yango nati coordonnate na nga, je suis dans les milieux de village. Vieux commando Fabien, nalingi toza milieu du village. Non, non, merci, mais, monsieur. Est-ce que mpo bato baza divise, bamosusu babi Félix asali mabe, il fallait pas nommer, bamosusu balobi ke Félix asali bien, bamosusu bapesi. Sikoyo mpo na yo, opinion na yo, ntango malgré oyebi baclasse ya mwana wana te, est ce que Félix asali mabe to malamu? Bon, mpona moko. Ok, merci beaucoup. Soki napona moko ou bien soki opona mibale, olobi mabe mpona boye, malamu mpona boye. L'état que je dis que je suis dans les milieux du village, nalobi mabe boye na sens nini? Parce que nayebi identité na ye te, ok? Et puis nayebi classe ye atanga te. Ozopona nga nde ça, je dis que je suis dans les milieux du village. Ozopona nga sens napesi, napesi na Niwa. Bon, mwana wana soki atanga baclasse ya bien, est ce que azomérite président nommé? Bon, nga nayebi na nga te. Bon, qu'est-ce que olingi naloba nini? Parce que bacongolais baza divisé. Yango yo mpe lokola ozalaka analyste ya makambo, oyebi mpe makambo ya Mobutu mingi, nde Mobutu anomaki mpe bana na ye, est ce que Félix asali mabe to malamu? Yango question na nga eza wana. Bon, kotana mpenza mwa moke miso. Bon, mona répondre mingi eza te parce que nayebi identité ya mwana yango te, nayebi place ye atanga te, et puis naloba, naloba nayebi na nga te sokoto. Parce que bacongolais bazosala polémique, oloba na bango nini? Bon, omoni, eza na babilo omoni otala yango na télévision, mais c'est les journalistes, esalanga mpasi na motema. Ozopala oyebi bilo na ye lombangu mbangu, esalanga mpasi na motema, ok? Parce que bato mingi bazosala babilo mosusu, bamote babilo mosusu nana na bachaîne barwandais, bazoloba monoko bango ya Rwanda, bazoloba boye na boye. Donc nazoka mpasi na motema. Ozopala nga, je suis trop, il y a le problème dans mon cœur. Mais ah, sokoto YouTube na TikTok, en tout cas Bosembe alakisi mosapi na nga. Bosembe asali suni? Akata TikTok na babilo mosusu, baréseaux sociaux akata, parce que yango tia bozoba na kati ya Congo. Merci, monsieur le journaliste. Ok, omoni émission banda France 24 ya kota ti lelo, bazolakisa yango toujours keno boye na boye na boye, mais wazalendo azobeta. Merci mingi, commando Fabien. Tolobi wazalendo azobeta, eza mpe motuna suka orépondre: comment jusqu'à présent kaka wazalendo nde azobunda, FARDC azobunda esu te point? Bon, mais wazalendo azotake, azosala oyo babengaka baembuscade na barebelles kuna na Bukavu na Goma, mais comment wazalendo baza, baza mobilisé? Même tomoni ministre ya ministre babengaka bango baministre ya ville, hein, ya provincial, ministre provincial na Bukavu atiki kiposte ya ministre, azwi aka, alobi fa bundela mboka na ye. Pourquoi FARDC azobunda te kaka? Monsieur l'émission, monsieur le journaliste, yo otalaki cave mo basalaki oyo gouverneur militaire akufaki na Bukavu, bati manduki etondi wana, basardine, banini, yo omonaki yango déjà? Tomonaki. Ok, est ce ozo comprendre que no bato bavandi kuna? Ntango nalobaka no Félix, mutu no esala très bien, bato azonome, chef d'état major anome ye, se moto akote wana. Ntango nalobaki no, monsieur le président, change bato na nyonso tout, ok, tinda bato, okotinda équatorien, okotinda nani, nde Mobutu asala, ok. Ese nalobi mabe? Te. Bon, siko pourquoi bawazalendo baza kose battre, FARDC azobunda te lelo nde tozoswano lelo? Mais monsieur le journaliste, ese ntango Mobutu azwaka bangwaka mpo bakolobunda guerre ya 80 jours, nakobetela masolo bongo boye. Ok, beta. Ok, omoni na Bukavu, ngomba moko ezalaka Jas Cram, azalaki ye moko abanda utiliser baarme, bamagi na mbwa. Oyebi bambwa na poto bateyaka bango, ok. Basoda bayebi rapping te, sokoto. Rapping, c'est une chose très fort. Na rappe na arme na memi arme na kwa bebe na rappe na yango, obeta masasi nyonso elekanga likolo, mais nazoya na moti yo, nakobimilo na aso, et puis bato badéborde yo. Basoda baforme bango, sokoto, eza mawa mpo na ngai. Mais basoda baforme bango, eza mawa mpo na nini? Ozongi, tokende forme basoda, toza na mposa formation. Toyebi ke age ekei, mais ata yo kobunda te, mais formation. Commando Fabien, ozolekisa heure na poto yango. Mwasi moko alobaki ke yo ozolia kaka bamango ya bahamburger, babiloko. Mwasi moko alobaki na ona émission tosalaki ke commando akozonga te. Mpo na nini commando azokufela kaka mango ya bahamburger, bachips, bafrites, ba KFC, ba McDonald's? Balobi ozokufela banandos. Commando, mayele Mobutu ape, mponi ozongi te? Sengo ozonga. Lance message, ozonga, lance message, lance message. Oyebi pourquoi naseki lelo? Oseki mpo ani? Ok, naseki mingi mpo na makambo mama na alobi, et puis ndeko moko ayebisaka que non, baarme mama ayebi nga te que non. Alobaki ke yo, baarme oyo ya lelo, yo oyebi kobeta yango te. Yo oyebi ba AK, yo oyebi ba AK 47, baarme ekomi so. Olimbisa mwa moke parce que ozalaki mwa moke malade. Bolimbisa, azalaki mwa moke malade, bolimbisa. Oui, asekisi nga ndeko na bino mission noka so bomoni mikolo naosala baémission te, même naa na nsima caméra, parce que moye nabima na image ya te, mpo naza na convalescent, nauti kosala baforte fièvre, bakosukosu. Ok, bravo, bravo. Moto wana alobaki koyebi kobeta même AK te. Nalobi boye. Minduki ekoma ya sophistiqué. Ayebi baarme nini oyo na utilisation te, ok. Atia na motu na ye. Ndeko na répondre mwa moke mpona pese mwa conscience. Niveau arme ezobima lelo, nayebi yango. Mécanisme na kofungola yango, nayebi yango. Eza pistolet oyo, eza banini, eza baarme mosusu, eza bamunition 50 50 mm, ayebi yango te. 80 mm ayebi yango te, mais ngai nayebi yango, ok. Mpona ecadre mwa moke, eza na AK ya 70 7 mm oyo natika, mais eza na AK ezali na 60 62 mm, ayebi yango te, ok. Yo sikoyo oza koutiliser munduki nini na période ya Mobutu? J'ai beaucoup de armes. Baarme nini oza koutiliser? Ntango ata misato. Naza d'abord na AK, naza na Galil. Ese ataki kuma Galil ezali arme ya baisraélien, ok. Arme oyo eza même mécanisme na AK, ok. Moteur na yango eza ndenge moko, mais crosse nde eza changé, parce que AK eza na mabaya, mais bango batia mabende, ok. Mpona yebisi pa comprendre nga. Mais sikoyo ngai ntango nazalaki na camp 7, mpo ngai natangi na camp 7. Tika no M16 pembeni, tika M16. Mpo yango na ngai nalobake basoda moko na camp 7, mpo ngai natangi na 7, soda moko nazalaki pire masa nanga azomaka miso M16 munduki mabe, M16 munduki mabe. Est ce que M16 mpeza, M16 mpeza munduki mabe? Tala, omoni pourquoi baaméricain baéchoue na guerre ya Vietnam? Ezalaka M16, parce que ce M16 ekoti na kati ya mai, ekosala eloko moko te. Mais pourquoi soda na ya 7 ya 312e bataillon aloba M16? Aloba vérité, aloba vérité, okomprendre ye te. Aloba vérité. M16 munduki mabe. Eza munduki mabe, mais baaméricain bachange siko modèle wana, ozopani nga. Mais ndeko wana ayebi yango te, mais M16 bachange modèle, ozopani nga. Eza kaka modèle, kaka bati forme nango, mais bachange modèle nango. Basali sikoyo, batia yango na sens que M16, mais ça travaille. Mais soki basaleli, bakoti na kati ya mai, ekobeta te. Merci mingi so bakoti na kati ya mai ekobeta te. Commando Fabien, bapeuple baza na mposa yo olobi ke basoda bakozwa formation bien te. Senga président Félix, natikeli yo nanu caméra. Senga président Félix, oza na mposa ozonga okende forme bacommando. Condition mpona ozonga osengi condition eza nini? Adresser message na président Félix directement et puis na ministre ya défense oyo baza kolanda siko mpo bango nde bakonzi ya armée. Michel Donka, monsieur le journaliste, opose nga bonne question. Ngai nazobanga te, nazonga na mboka na nga te, mais condition nanga eza nini? Félix alongwa tous les bagénéraux, bamixage, brassage, ok, you got me. Nalingi te keno nakóma na Congo mixage, brassage. Ngai nakotravaille na ye te, nakokóma te. Mais so alongoli bato wana, nde nakotravaille. Ozo comprendre nde naloba? Naza clair, nakobanga te ke navandi na poto. Non, ce n'est pas mon pays, je respecte ceci, ok. Et puis mboka nano respecte yango, mais il faut respecter peuple d'abord. Donc mpo na yo, avant zonga, il faut Félix alongola bamilitaire nyonso bayaki na ntango ya brassage. Tout balongwa, balongwa. Après ozonga, okende koforme. Tout balongwa. Bachef d'état major azonomme bango, azoken na bango, ok. Ce sont des mixeurs, bayebi tactique te. Eloko naloba bango lelo, ok, rapping bayebi te. Rapping. Sokoto tona ba rapping, c'est une bonne chose na kati ya armée. Ata ennemi azobetanga, nakiti na se, na bandi korape, nakokenda ti même, nakokenda même 100 mètres, ok. Ya rapping. Même 1 kilomètre na rapping. Kaka na se. Na bimelo. Kaka toza na nsima, soki toyaki na nsima te, mbolo osali démonstration, po olingi osala démonstration, sala, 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 lakisa rapping. Kitsa. Lakisa, please. En tout cas bocomprendre, aza soda, ekipaka. Omoni rapping, so bale ebetami, so bale nakiti ebetami, na se boye na arme na ngai, nati na se boye, omoni nakokenda. To nazozwa yo. Nakokenda boye, ozomona makolo na nga, nakokenda, ok, nakokenda boye, nazorape, ok. Soki namoniki naza souffle, nazwi mai na nga, nameli. En tout cas ozwi so très bien. Nazwi yo très bien. Sikoyo rapping wana olobi okosala yango combien de kilomètres? Nakosala même 100 mètres ou bien 1 kilomètre, ok. 100 mètres même. 1 kilomètre. Ah, ok. Alors il faut koforme bajeune, il faut bazala Donc souffle. Oza prêt o message noko oyebisa Jean Pierre Bemba, moto azosala recrutement, oza na mposa ozonga, mais condition opesi, mixage esila. Donc eloko Jean Pierre Bemba osala eza bien, ok. Mais il faut aluka bamilitaire. Ah, ok, mission oyebisika lomo bien. Est-ce que ondimi ke non, un Romanien, mission, un Romanien akoforme nga? Te. Romanien na banani, bapolonais bakoforme nga? Te, bakoforme yo te. Mpo na nini? Parce que bango moto aforme barusse na banani yango, bato misusu banani bamiyibi na kati ya poto. Romanien moyibi na kati ya shop. Olimbisaka mwa moke parce que na déborde mwa moke. Félix asali erreur na moto atindaki no baromanien baya koforme ote naza coach sokoto, pasi na motema. Et puis azwa combien? 5000 $ par mois. Mais soda azwa combien? Fucking shit, olimbisa na moi. Mais balobi soda mpenza akontaka mpenza na salaire te, hein? Non. Soda aza mpona ekolo. Sokoto, omoni nde toza awa na kati ya Angleterre, ok. Soki lelo Angleterre soki etomi na bitumba, soda bafuta ye, azwi mbongo, apesi famille na ye, ok, mwasi na bana, alobi na bango kende so nako okufa, mbongo botika nango, mais salaire nanga balofuta bino na age naza na yango, le jour nazwa pension, bobana ozwa mbongo wana. Mais frais de mission na ngai eza na poche, na osala nini? Nazwi bimisi frais de mission, napesi bango, mais gouvernement esala nini? Naza na ration na mpe basomeli nga basigarete na nga, so nafumaka, basomeli nga basigarete. Omoni pake na l'accent awa fu na nini na misette na nga, naza na nini, fadi mobimba, mais na nsima régime azoyelanga bilo mosusu, ozopanga. Mais Félix asala eloko wana te. Michel kolaloba eza très fort, hein? C'est très fort. Merci mingi, eza très fort. Commandant Fabien, ezalaki plaisir mpe ana solola nonga mission noka aspect spirituel, bopeto na nzoto mpe na molimo. Lelo namona ye na video te. Commandant Fabien, nasengi yo soko kobetela biso pas danse, ekosala bien, mpo lelo lokola toya libanda, nalingi obetela biso pas danse. Zonga mpenza nsima, beta mpenza pas danse ya défilé. Zonga mpenza mwa nsima, obeta pas danse oyo ya ti osuka place wana. Sala to mwa démonstration. Ok, merci beaucoup. Tozala boye alignement. Gardez-vous, regardez à gauche, na tourne mutu na nga bo. On n'est pas d'assez. Mosali na nga Merci na asi bolandi commando Fabien Mingu aza prêt po azonga na mboka na ye apesi ba condition na ye condition ne kutu eza ya mbongo te condition ne na asi boyoki yango eza kaka ke président Félix asala brassage euh, na armée bainfiltre tout balongwa bagénéraux tout oyo bauta na brassage tout balongola bango bango bakozonga kokende forme bana na biso mpe ko récupérer ba mboka wana nyonso tout. Alors ezalaki plaisir mpo na partager na bino mikolo boyomona ngai te euh, mwa sante ederangeaki mwa moke yango nazali kosala émission te kasi kala te tozongeli kosala ba émission na biso ezalaki ya bino mission moka aspect spirituel bopeto na nzoto mpe na molimo soki nano s'abonne na page na biso te s'abonne na page na biso ya youtube na biso actv media Cliquez cloche ya notification okozwa toujours ba information ya makambo etali mboka na biso. Bobosana pe te toza na YouTube na biso mosusu na kombo ya Next Gen Competition. Kuna tozosala ba competition ya bato bamemaka bibende eh, bazosala ba competition. Okoki kokota kuna, ezali moment moko ya bien ya kosala ba detente na yo. Mpo na lelo ngai na bino tosuki awa nde tokutani na ba depeche ezali koya bye bye. Congo, Congo. Congo, Congo. Peuple azali kolela likola ba politicien ya moyibi likolo ya ba politicien ya kanyaka mikolo nyonso koyoka masakre na beni ituri minembo ekokende mikolo nyonso koyoka bayibi bamilio na mboka banzela eza te delesage mai ya mikrobe peple azali kolela baseleki ASTV Media, aimez, partagez et abonnez-vous.